Mbote mbote bandeko batali Arrête Kilongo Shingo TV ba abonné na nga nyonso baza na YouTube baza na ba TikTok oyo bazosapoti nga bazosupporte biso napesi bino merci na yesusu na astrit mosusu awa ya ya Pepsodent na brosse à dents mpo na konika monoko na biso omoni monoko na biso eza na bastrit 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 balobaka na, na, na français ndenge wana Ezalaka mingi na ba stress mingi ya kosalela. Mbala nsima napesaki okosala ata na vaseline, okosala ata na oyo Vicks Vapora, oyo ata n'importe quel Vicks epai ya mboka esika ozali. Yango lelo nasali ke monoko oyo ezala ya mibali ezala ya basi nyonso bato baza na minoko ekaukaka. Monoko eza moto aza pembe omona monoko noir ata soki amelaka tumbaku te mpo bato mingi bazala na bango bamelaka tumbaku eh, bazala monoko noir mingi mais okomona ata amelaka tumbaku te ye ata za ndenge nini monoko ezalaka toujours noir. Napesaki okopakolaka vaseline to vixon elakisi bino awa lelo nani ya street mosusu ya Pepsodent na brosse mpona ata mpona mibali bato mosusu bazalaka lezi bazalaka baparese ya kosala makambo lokola ba soin de visage mpona kobongisa loposo na ye ya kosala ata nini ya kosala ata nini nkombo na nini ya kobongisa monoko mpo monoko ezwa mwa couleur mpe bisoda yango oyo eh, nazofina ekomi na pene kosila me nazolakisa mpo Problème eza te. Ozwi ata na ntongo ndenge olamukaka na ntongo avosukola mai ezala na poko avosukola mai oprofite obrose minu mpe oniki mpe bibola otanga kaka osi monoko bimisaka mpe brosse libanda nikaka ninaka nikaka avec tendresse eh? konikaka makosi boye te okopesa bebolo banzaka ekokatana ozoki okomoka pasi okokotela monoko mpona kobrose ntongo mpo pokwa mpo moto abrosaka minu ntongo ntongo na po ntongo mpe na pokwa ava alamuka ntango monoko na bimisaka mpe brose libanda ni kaka ntina na pembeni koto bato mosusu bazala so bazoba mwa basoisoizoma omoni esi ekauka esungaka mpe kolembisa babebo na biso esungaka mpe Ezala ezala sèche ezala makasi te elembisaka soki osisi ntango osisi oza osaka exemple ya beo ya bato bazalaka na temps te ya kosala soin de visage oyo eza il faut mosusu asokolaka monoko na pokwa na ntongo okotala avant kosokola mpo apres kosokola ntango osilisi bomoni ndenge nazotya mai ozwi opangusi malembe makasi te soki opangusi lèvre na yo nini ozwi neti nga napakoli.